kumbu na nga ba denga nga William Amuri ya Kutumba. Ah. Nga na zwa sekretere kekikishe na kuwadisho mapisho kazo denga. Bien, chers compatriotes, mesdames, messieurs, le sac est pas inabino. Toyemba Mba, on a dépêché Oyo, le loto zali dimanche, le 1er octobre 2017, et pas Wapi, Tozui Singa, Nanzela, Bande Konabiso, ya États-Unis, James Kazongo, et pas Wapi, Général William Yakutumba, Alandaka, éveil patriotique, et pas Yazali, Azala qui n'a pas à passer message à travers éveil patriotique et Sengwezali Abiso parce que tout le Berakayango mi colonios que éveil patriotique et Zali plateforme ou tout ça la pour na yo na yé nangai. Moutinio soit Zali na message à passer a hésité te a contacter Biso ou passer message na yo. Naba oyo basi ba contacter Biso nan ba l'équité et Zali mad of time. Donc to komeka ko s'organiser. To yambeli bino ndeko William Yakutumba. Azali na message à passer à l'équipe par réveil patriotique pour a passer message. Boyelingi kolobate ke biso tozali radio ya relais ya rébellion. T. Tozali éveil patriotique o ezali chaîne ya ba combattant résistant patriote ya bana ya Congo. To yambaka ba politicien, to yambaka ba opposant, to yambaka ba combattant. Toyambaka société civile, toyambaka moto nyonso oyo azali na souci ya komona Congo ebima na kati ya occupation. Boko limbi sa santé zali penda malamu te, mais to sali eloko oyo mbangu mbangu pona demande ya bandeko na biso oyo batelemi na kati ya Congo pe balobi trop c'est trop, Kabila doit partir. Tolanda na ngai na bino na mungongo ya Yemei William Yakutumba. Mon général, le sac est pas inaïe. Expliquez ça à tous les gens, à mon avis, les gens disent, expliquez ça à vous, dit que nous venons nous placer à bien. Nous placer à bien. Nous venons nous placer à bien. Parce que nous sommes tous sur la bozo, quand nous sommes là. Na 9h du matin na biso awa na bino kuna awa tokozala 3h du matin na ebite ce que kozala possible mais kaka ko benganga alors na 9h du matin na bino awa na Washington tokozala 3h du matin donc temps ya bien penza pona ngezali lokola boye tozali 17h awa. Ah, ok, merci. Kumbu na nga ba denga nga William Amuri ya Kutumba. Ah. Nga na zwa sekretere ekzekitife na koalisyon na biso tozo denga CNPCC. Eta dire koalisyon nasyonal di pepe pour la souveraineté di Congo. Kumbu na zwa okanda. Nga demo ki na zwa okanda koalisyon wana. Kumbu na dogu. Nga kumbu na lubaki na lubaki na dini nyoso. Kumbu na bapu ya diaspora. On a dit que nous sommes tous les vraiment des chicamocos, nous sommes tous les Makanishi, soki mukike ni moto moko mukumba huyo, mukumba zekiro kuna moto moko. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, bino moko bolandi, tozali kosala makasi po tokoka kozwa général Yakutumba na nzela ya singa, de manière que au lebisoto meme la bino message au lebisoto ya ko expliquer bino yemoko na mungongo boyoki mungongo na e ameka ko passer message mais réseaux ali pesa ko sala biso défaut to ko continuer ko meka ko kamataye soki to kokuka situation ya Congo ezali ko senga effort ya moto moko na moko biso to zali kaka bapanzi sango to michana disposition ya peuple congolais nyo se pa nyo se ozali soki olingi ozali na message ya ko pesa o meka koleka netanda o to sala pona ko passer message pa ya peuple congolais.
très bien. Si on a eu mal à Mpenza. Ndiyo, nazai kwa yandoro na buke vibosu. Makanisi, pesona kini wana redefinisyo na diaspora nyoso na na peple di Kongole eh, na kati ya mboka na biso isi nyoso tuza la vrema imi tuza la imi tuza la na confiance ya kuweba ki mboka na biso eki alo, soki tufandi esika moko makanisi moko isanga moko alo makanisi tuko njere mboka na biso Neti na podendi beba pia diaspora baya Masala mwase kuru na mwasala utuza osala kotoyo Kalo kuwe kende mwanda angu Uwe ndi na juri kwa na watu ya diaspora Merci mingi bande kwa diaspora tozaliko mobilize bozaliko landa Eloko tengito yeba To avanse na bino e bandaki kosala matoyo kike Monesco Azaliko zongi sabino na nivo ya uvireza ya solo Makanisi na mboka ya Uvira tukumaki Tumakutumaki na mboka ya Uvira Le na pamboe mwonisiku ya saraki biso vrema Le saraki biso pasi To biso tuzaba bandite Biso tukanisi tuzaba sala musala hoyo To mugambi ya ekolo O Joseph Kabila Tukanisa ki akorespekte konstitusyon Ben, il a respecté la constitution, il a respecté la démocratie. Alors, tu l'as dit, tu l'as dit, tu l'envoyais en force. Hein? Pour les politiciens, vraiment, les politiciens, dans nos armées, dans l'Indie, pour les écouter. Dans le côté, c'est une corruption, bon, du côté, tout, ça peut être vraiment beaucoup. Tu l'as dit, tout le monde, non, la souffrance, c'est un peuple congolais. Mwosala zalite, vile kumususu zete, basho medite zete Tuzeti mandiki, aloko Tuzi mbisa mboka na maboko ya batu huyo Baiki usala kwa kiko respecte constitution Me, monisto ya ukota na kati Ukota na kati na ye, abandiko beta bisho Alor mkulu wano na kanisi, abota kibisho mingi, penza mingi Bisho tuzungi sima, tulinga kito repondre pe O bisho tuyebaki ke o yezali fansi ya nasyo zini Na bisho tuzana kusina nasyo zini pe Ina ango bisho tuzunga ki sima Alo, tuzaki beza na Uvira, tuzaki beza na Uvira Mbeleze la karo, monisko pe, soki tuzata na kukambu pe Kwa na kuna uzantio visa ye Alo, ndenge tumona ka na nyoso oe ba simba kabanzete mingi ezalaka na base arrière lokola bino bozali wana base arrière penza oyo koiko pesa bino makasi epai bande ko bakoki ko ya na sekuru ezali wapi no miso kuya na base arrière na experience tu na pesa zote le na kanisi bino ko na bisho nyoso kuzosa anguka kana kati ya mboka na kati ya mboka Nous avons déjà l'espace. Nous avons déjà. Au bord du lac Kenyon Soana, la frontière en Tanzanie, bord du Kenyon Soana, ma boko na biso. Kubamba Kazimia, kubamba na limite na province ya Tanganyika, Bayungu, Kazimia, Presqu'île, Dugwari, Kenyon Soana, nous sommes déjà tous contrôlés en nous. Alors, osiko lokola tozali mingi na base arrière tetoyo ki ndenge ka bazali koloba na ba réseaux sociaux. Bozali kosala yango na du fait que ba respecta ki constitution te to bozali pe kobenga mbala moko population na soulèvement populaire o ezali régi na article 64. Chomoni population yoso ezali na biso. Population nyonso eza sima na biso. Me, population yango pe eza na bobangi.
Mubangi kwa na nini po ye gouvernement na bino ezal ezonke ezal kwa intimide bangur mingi huko descendre na balabala kwa na kumanifeste na kontantumo na bangu bazo kukate esike batu nisatu watu nile bazali babali kupanza bangu kina ba manifestation na Congo vraiment na yidite siku ya kio fame mais population nyoso vraiment za derrière mon général na mwa nkoko so nyoso na mwa mikakatano nyoso wana ndenge nini osali komona progression na bino e kosala mapenda ndenge nini etant donné que mon escoa zali population ezali na mwa bobangi progression yo moko zali komona ndenge nini bana somi ekolo Congo bomoni difficulté tozali na yango na ko solola na bande ko bazali na kati ya musala biso musala toyibi yango malamu te tozali batabanzete te tozali kaka bapanze sango general ya kotumbandi mikoleka na micro yeveil patriotique po akoka ko passer message o bino boyoki azali kosenga confiance na bino azali kosenga aide na bino azali kosenga bo soutenir mitune ezali tellement ebele oyo que tozali na difficulté ya kotuna étant donné que téléphone ezako katana katana bozala na biso branché toko meka lisusu mardi prochain et pa wapi toko koka kozwa général ya kutumba ye moko na ligne toke ye pa ya moto mosusu te tokamatio be ye moko ndenge bolandie ndenge moko a se présenter mon général. Ouais, nalinga kina tu na lobby ya. Soki sika oyo bandeko baling bazali na mwa lisungi. Meka ope sabiso mwa precision bakoki koleksa lisungi epa na bino ndenge ni. Lisungi ezala na lisungi ya biloko neti ya materiel lisungi ya neti mbongo. Siki zaidi kwenye kijana baadhi ya kampuni kina bikiavu, ikiwa sahihi ba kordoni ya bikiavu na bisi ba yadi ya nguo baki. Alors nama ndeko mon général na ingi yomoko o passer message na mapinga po batu balanda ka chaîne na biso mingi na mapinga nyoso ya oyu depuis époque ya Mobutu bazali na kati ya diaspora na ingi o passer message moko fort po na bango balanda yo bango moko na direct. Mais vraiment compliqué la Congolais, compliqué la Congolais, pour faire des mains.
insécurité. Quand il y a un bon cas, vous voyez que c'est paix, vous voyez que c'est paix. Alors, il faut abîmer à Kende, à Kende. À promettre Ninga, du nom commune, et à ton affaire à Maïe, alors, ça n'a pas été acquis, on avait dit vraiment beaucoup de gens qui ont été, la monnaie modèle à Zan Sala, paix, la question de la monnaie qui est paix. Là, le programme, la balkanisation, Ninga balkanisé Mouka, a fait dire Mouka n'a dit sous Congo, pour qu'on dit matin, Moutomoko, à Kabou, à Congo, n'a dit sous la vitaine, vitaine. Alors, ils ont dit quoi, ils ont dit pourtant, ils ont dit pour envisager Congo, il y a un amicoré pour y avoir des puissances. Alors, on a ce qui nous présente à Nissao, peut-être, vous allez à l'Ukuta. Il y a l'Ukuta. Mais si vous êtes la cabine, que ce soit la carte, maintenant, que ce soit la chute. C'est comme il peut vraiment un ennemi géré. Un ennemi géré. Vous avez la troupe, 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 la merci mon général, mais Toyoki ke ba pesibino 48 heures bo kende bo vanda bo solo la bozu ya ngondenge nini Mukuta na ye mukuta na ye wana uya pasola kusola na ye nini eno pa kusola na kabila ifu kabila ifu kabila ati kapuhua kusola na ezende ati kapuhua ba manda na ye nini ifini afeti transition afeti ni manda na kati ya koalisyon bozali ba makite sangisi bino bozali motu ya boni na kati ya koalisyon bozali au moins 5 mouvements politiques militaires alors on dit que nous donc bamba tu mosu mazaki na kati ya ba mouvement na ya zenta na kati na kongole mosusu na volontaire na yaki na bino non misho ya tatu zana na papatrice Merci mingi. Awa na kati ya diaspora tozala kape na ba mapinga basangana na mwa banda mundambu tozali na papa ngwanda tozali pe na Christian Malanga moko na bangwa zali to bango nyonso bazali deja na bino. Papa ngwanda za na kati mere te ko se pe na so ki a ke ndiwa a ke a ke zo la conscience e a ya pe ko na e ko za la pe e longo e ke za la malamo. Tous les opposants possibles,
Mutuna suka pototika yo merci mingi natana yo toyoki ke Uganda bazali sima na bino bazali ko soutenir bino ezali ya solo to ya lukuta ezali ya lukuta ezali ya lukuta penza vraiment ezali soutenir tout mambo to moko ezali kaka piso ba initiative lokale kaka lutu zao sale lango. Merci, merci Ming, mon général, pototika yo moi lilo basuka na ba o balandi na pokwa elelo. Ok, manubi lilo basuka o na ikio lo bezali kono ba kongrenyo so ba telema. Nisho mo so to telema uro na dosi ya mbuka na bisho. Mbuka o ni ikio lo bisho ba koko. Merci mingi, mon général Toyoki, tolingi to récupérer pouvoir. Kimia ekoka kozala na yo, bosala mosala makasi biso bana ya Congo tozali sima na bino, tokomeka ko passer message na peuple congolais nyonso oya landi na poko ya lelo. Soki message mosusu kozala ko hésiter ko contacter biso te na nzela nyonso okoki ko contacter biso. Merci mingi. Bien chers compatriotes, ndenge boyiti kolanda biso na général William Yakutumba. Ezali ya lukuta te, ba numéro de téléphone ezali awa moyeto pesa bino yango ezali te. Éveil patriotique to sala yango pona bino. Éveil patriotique ezali pona toute l'opposition, toute tendance confondue. Oyo ezali ba preuve a kolaksa bino ke bazali kolanda biso ti na kati ya ba village. Toluki bangote, ba bengi biso parce que bazali na posa ya ko passer message. Et même si toluka ki bango. Éveil patriotique ezali kolanda mati na kati ya ba village. Etikali yo na ye na nangai, moto nyonso azali na message ya ko passer ayeba ke etanda na biso ezali amplificateur po mingongo na bino koka koyokana. Mingi ya mituna oto mituni na kati ya diaspora, mingi ya mituna o bozali na yango, certainement bozali ko yima yima, maître Dieu ne falo tuna ebo, ifalo tuna ebo, telefone tungi si biso penda makasi, ebo koki koyoka na mungongo na nga sante zali penda malamu te,
to prepara ki émission te mituna ezangi te metan oyo to zui ezala ki penda moke po to poser ba question ebele surtout ba question pertinente ndenge boyebi biso to lia ka mon côté to posa ka ba question to kozoye li susu na kure a semaine ce qui chance et pesa mele biso nde to kokota na modindo ya masolo nous remercions nde kona biso James Kadzongo oyo azali moko ya bato oyo ba contacta ki biso na tina to passer message ba coordonner na yeye ezali wana na mutu nyonso oyo alingi ko savoir plus abenga biso kaka na veille patriotique te bokoyi ko contacter James Kadzongo oyo azali moko ya bande kona biso oyo bakangaka na Afrique du Sud oyo azalaka na bango na Afrique du Sud oyo azali américain azali awa lisusu tozali ko remercier maman Michel Kama atindela kibiso penda mituna ebele meto zitangu ya kotuna yango penza te maman Michel Bolimbisi nous remercions toute la diaspora combattante intérieure comme extérieure na mosala makaso bozali ko sala po ete peuple congolais akoka kozwa conscience na kosa l'émission tolingi kolobate que to beti maboko te se frotter 100% que masolo ezali ko sala ma ezali penda ya bana ya Congo tozali kaka ko sala mosala na biso ya bapanzi sango tolingi pe ko décourager mon tout papa Ngwanda ndeko na biso Christian Malanga boyoki appel oyo ndeko a lancé soki appel oyo komela kibino na note boyoki yango na sima éveil patriotique toko forcer motete toko obliger motete mais lobby tolingi boya ko sale la biso ba vidéo te yako diaboliser kaka mais c'est le moment où jamais botele mailongo na bandeko soki tozali na amour ya mboka to meka kubungile yango ba critique ba idée ba suggestion ezali mabete eloko to boya mafinga et là qui maître Juno Will Mukason non éveil patriotique qui m'a ekoka kozana na mabota na bino nde to kutana na bino mercredi prochain ingeta réveille-toi toi qui dors encore peuple congolais réveille-toi Lokola bala babole, tozokufa nzala ye. Lokola bana bazangi mayi.